tontana ke mokana ya misato mosako le chapitre 1 ango eloko ya sikesa te kuna mpe na chapitre 3 verset 5 to 15 totangaki ete biena biloko tozali komona na mokolo molelo ezalaki liboso na ntango ya kala biloko ekoya ezalaki liboso tolandaki matei na biso te bachapitre oyo totanga na ntina ya lewa ya jacob mokonda na egypte ntango ebana na ye nyonso 12 likolo na ngai esili soki na kufi bomema nzoto na ngai okende kokunda yango na simetere ya batata na ngai ngamaki isaka mpe mwasi na ye rebeka esika azalaki mobumu kati na egypte Thank you.